Kosambela ezali bongo, ezali te ke obanda, eza makambo moko boye bakolakisa yango te. Donc eza baposa na yo, ozo koyebisa moto oyo akoyoka yo. Donc mpona kosambela, to okoki kosambela ntango nyonso oyo omoni ke ozali disponible, okoki kosambela. To mpe ntango moko ezali kaka il faut sambela na ntango oyo, il faut sambela na ntango oyo mpo Nzambe ayoka ye. Eza na bato mosusu bazopesa bato bamateya moko oyo eza ke bazokotroubler bato, ke ntango ozosambela, faut sambela na elamba boye, faut ozala na couleur boye, faut ozala na boye, na position boye. Donc bazotroubler bato. Eza na couleur bleu to jaune to blanc to mpe bleu to mpe jaune, nayebi te soki bacouleur wana, il faut lata bacouleur wana mpo losambo na yo ezala, Tata Nzambe ayoka yango. Est ce qu'il faut zala sango moko bo molimo no na molimo ya moto ozoloba? Donc ezotala nango elamba te, mabondeli ekipe elamba te, mabondeli ezali kati, parce que ozobimisa maloba, ozosenga na molimo. Donc molimo wana azojuger yo na bilamba te, azotala no na elongi na yo te, mais ye posa na ye ezali ayoka maloba nini oyo ozokoloba. Losako, bambote na bino nyonso, bana na Kongo nyonso oyo wapi bokozwa ntango mpenza ya kolekisa mpona kolanda suma te ya nini oyo toye nango na mokolo na lelo. Lelo nazali na mama na ngai Ebokeya, nde tobengaka yaya. Yaya ezalaka kaka te mwana moke be mokolo, oyo nyonso azali mwasi abengamaka yaya. Donc nazali na yaya na ngai Ebokeya. Tomemeli bino oyo nini nde tolobaka kobakisa mayele esika mayele eza, tobakisi susu mwa moke mpona te esala malamu mpona biso nyonso, ete tokoka koteyamaka na biso yango. Toyesu mpo bokoka komona biso na mokolo na lelo. Topesi bino nyonso bambote, bayenge, balosako, bisika oyo nyonso mateya oyo ekokota bino, bozwa bambote na bino. Yango ewuti na nkombo na biso yaya koya Lobakembisa na yaya Ebokeya. Nakanisa ye oyo azali akoki kopesa bino mpe bambote na bino. Mama na ngai, napesi yo mbote. Napesi bino nyonso mbote, balandi oyo baza kotala biso na ntango oyo, mbote na bino. Ingeta. Lelo toyi tosolola lisusu makambo oyo etali kosambela. Nakanisa bato ebele oyo balamuki bazali vraiment komituna ndenge nini tokoki kosambelaka ntango toza na bokoko na biso. Nakanisa ye akuya Bakembisa aza na moko ya moke ya kolakisa lolenge nini na masolo nyonso ekoleka awa, mwa moke oyo toza nango mpo bokoka koyoka mpe bokoka kozwa ndenge nini bokoki kosala mpona kosambela. Yango wana yaya Ebokeya ayaki na mituna na ye atuna. Eza lokola ye azokotuna yango azali ye moko, mais na nsima na azali ye moko te, azali ebele na bino bato bozali kolanda oyo ya kobimisa yango, mpe bino bomitunaka kati na bino. Yango ye azotuna mpo ete biso nyonso tokoka kozwa, toyeba ndenge nini tokosala mpona ete toteyama. Matondo mingi, yaya na ngai Ebokeya, okoka kotuna mituna na yo. Merci vraiment ndenge opesi ngai bongo maloba ya solo. Vraiment ke toyoki mpe mateya na yo mingi ya Kuyalu, bato ebele basepeli ba nango. Bon, eza mpe na bato mosusu oyo baza komituna, toza komituna boye. Toyoki mateya na yo ndenge oza koteya, eloko ezosala biso mpasi sikoyo, ndenge nini tokoki kosambela na ndenge ya bokoko? Tokosambela ndenge nini? Mpo bato bazoyoka, bato bazomona, mais sikoyo ezosenga sikoyo toyeba ndenge nini tokoki kosambela. Mpo kosambela sikoyo boye, lokola towuti na ngambo mosusu, ezalaka ifo kende omona bazosambela, bino bozolanda. Mais sikoyo na bokoko ya Kuyalu, tokosambela ndenge nini? Matondo mingi. Nakanisa boyoki motuna na ye. Aza na ye teke oyo apesaka basango ntango nyonso, donc aza kaka parmi bato oyo nyonso nde bolandaka nga mpe baoyo bolingaka nga, ye mpe aza kaka parmi bango. Lokola yoka ete naza pembeni na ye, abengaki, aye na mituna na ye. Nalobi kozala malamu mingi otuna yango mpo bato mosusu mpe bakoka koyoka. Donc yango wana tozali na ye na mokolo na lelo. Nakanisa tokosambela na bokoko na biso ndenge nini? Ya solo wana balakisa biso bakosambela mingi ndenge awuti koloba awa ke bakendaka ba eglise eh, mona pasteur azosambela natondi bino eh, boloba ke Nzambe epesa biso bo bozolanda maloba ya pasteur aleti amen amen. Donc mingi balongwaka chaque dimanche faut akende kosambela. Yango wana lelo bato ebele omona ayoki ne mateya bokoko mais ayebi ke faut akendaka bisika moko boye eza lisusu te, donc ba mituna ekomi ebele. Kosambela ezali kaka kosala appel na moto nini oyo akoki koyoka yo. Donc kosambela ezali bongo, ezali te ke obanda eza makambo moko boye bakolakisa yango te. Donc eza ba posa na yo ozo koyebisa moto oyo akoyoka yo. Donc Nzambe azali moto te. Nzambe azali Molimo. Molimo ya Nzambe evandaka bisika nyonso. Molimo ya Nzambe eza na biso awa nde tozali awa. Molimo ya Nzambe ezali bisika nyonso. Eza te ke moto moko avandi esika moko boye oyo biso tobanda kokende kosala ba demande epai na ye. Donc ntango Molimo yango eza pembeni na yo, nde esika bobanda koyebisaka Molimo yango makambo nini yo oza na yango besoin, eloko nini oza na yango na posa. Nakopesa eyano moko boye. Moto oyo eh, lelo bato ebele bakoma koloba nga pena Nzambe asalelaka nga mpe lolenge na te kopesa eh, yaya na ngai ebokeya. Bato ebele ntango mosusu omona alobi ke ngai nabotaka na normal, nabotaka na cesarienne te parce que nga Nzambe alingaka nga mingi. So moninga aboti na cesarienne ye alobi ah ye balingaka ye te nga balingaka nga. Osali accident na baninga mosusu ye obiki olobi eh oza na chance Nzambe alingaka yo il faut okumisa ye. Mais omona baninga mosusu bakufaki nakanisa bango Nzambe alingaka bango te. Mais nakanisa toyebi ke Nzambe azali bolingo. Donc akoki kosala te bato mosusu abikisa moko po alingaka moko wana mingi misusu wana bakufa po alingaka bango te. Donc so tozomona bongo eza na bato na bato bawuta pa na bango. Bato na bato baza na ba chance na bango, bato na bato baza na ba protection moko bo oyo yo miyebi te. Moto mosusu ntango mosusu oza na malamu moko bo oyo ebele yo osala oyebi yango pe te. Ntango mosusu osala kaka na motema no malamu no yango moto ebundelaka, mais eza Nzambe te oyo ke asalaka ke abikisa ye wana atika wana nga na biki po Nzambe alingaka nga ye akufi po Nzambe alingaka ye te. Donc eza Nzambe te. Donc prière na biso, mabondeli na biso il faut tolelela na oyo ako repondre yo. Moto ako repondre yo na nde toloba ba koko na biso. Bato ya molimo. So tolobi ke Nzambe aza molimo, ba koko pe tobelelaka baza na bango bato te oyo ke azotambola lokola biso na ba nzoto ya kimosuni boye. Eza kaka molimo. Donc bango wana nde moto biso tobanda kosenga epa na bango posa na yo ezali nini nde bango bakosalela yo. Nakanisa oyoki mwa eh, reponse yango wana. Matondo mingi nayoki. Naza lisusu na motuna mosusu ya kotuna. Mpo na kosambela ndenge outi kolimbola, est-ce que ezali na ba heure moko ndenge tolobaka ba heure to ba ntango moko ezali précis mpo na kosambela, to okoki kosambela ntango nyonso oyo omoni ke ozali disponible, okoki kosambela, to mpe ntango moko ezali kaka il faut sambela na ntango oyo, il faut sambela na ntango oyo mpo Nzambe ayoka yo? Nakanisaka kosambela Nzambe eza na ntango te. Ntango nyonso oyo omoni omibongisami na yo mpo na kosambela eza nango ntango. Ata kutu kobelela bakoko eza na ntango te. Ntango mosusu bato balobaka eh, lolenge moko neti moninga autaka kobenga nga alobi na nga ata mosusu chaque 2 heures ou bien chaque 3 heures asantaka mpena ba menace. Sikoyo na moment oyo ozo sentir menace, peut-être yango wana ba esprit oyo ya mabe, milimo oyo ya mabe ekotaka, moment yango wana okoki kotelema po osambela. Mais eza kaka te ke na moment wana kaka nde yo okoki kosambela. Moment nyonso oyo omoni ozwi makasi, kosambela nde tolobi eza lokola oloba maloba no na moto akoki koyoka yo. Donc meme ata sikoyo nakotelema na nga na bi ah bakoko na nga bosunga nga likambo oyo esala mabe. Donc nasambeli bango. Donc nasambeli epa na bango, eponi heure te. Mais tango yo omoni ke non, ba heure nyonso soki nalali heure oyo nasantaka nzoto na nga malili, nasantaka mabe. Donc heure wana nde yango moto faut otelemaka, tango omoni ke heure yango sango meme ata réveil po oyebi ke heure boso nalali nasantaka mabe, ale yo otelemi sikoyo na heure wana, obandi sikoyo kobengana ba milimo oyo nyonso mabe ezokota na kati ya ndako na yo, obandi kobengana yango, ozobimisa yango ekende mosika, eza pembeni na yo te, eza pe mosika, oyo nyonso azoya komeka mabe, ozongiseli ye mabe, parce que biso na bokoko na biso tozongisaka mabe esika ewuti. Tolobaka te ke o lokola eh, totika kaka Nzambe ye moko moto akosalela moto wana azolinga asala nga mabe. Non, il faut loba pena ke oyo nyonso azoluka ameka nga. Mabe oyo nyonso azolinga atia pa na nga ezongela ye moko. Donc na bokoko tozongisaka mabe. Question na nga mosusu ezali, est-ce que mpona kosambela ezali na elamba moko oyo yo okoki kolata, to mpe elamba moko oyo eza na couleur bleu to jaune to blanc to mpe bleu to mpe jaune? Nayebi te soki bacouleur wana, il faut lata bacouleur wana mpo losambo na yo ezala Tata Nzambe ayoka yango. Est ce qu'il faut zala kaka na couleur wana ya bilamba wana, ba rouge, rouge te, jaune, bleu, blanc, il faut zala kaka na elamba wana? Parce que soki lelo oyo boye, likambo oyo ndenge owuti koloba, soki oyoki nzoto no bien te, mais oza na elamba wana te, couleur wana balobi faut ozala nango, est ce que faut okende nano ozwa elamba wana olata mpo osala prière? Bongo soki oza na libanda, olati elamba mosusu po couleur noire to mpe couleur rouge, okoki kosala losambo te ya koyala? Ngeta, eza na elamba te. Mpo na nga eza na elamba moko te, eza na couleur moko te. Nakanisa motuna na ye atuni, eza na bamama ebele babengaka nga mpe batata ebele batunaka nga motuna oyo, pamba te bazokoyoka yango par-ci par-là. Eza na bato misusu bazopesa bato bamateya moko oyo eza ke bazokotroubler bato, ke ntango ozosambela, faut sambela na elamba boye, faut ozala na couleur boye, faut ozala na boye, na position boye. Donc bazotrouble bato. Kosambela Nzambe obie kobelela bakoko eza na couleur ya elamba te oyo okoki kolata na position nyonso yo ozali. Ntango mosusu omoni ke, loba soki moto alobi ke olati, ntango mosusu oza mwana mwasi, olati pantalon, okoloba ke non, ah, lokola nini nasambela na ngai, nalongola pantalon oyo, nalata na ngai liputa na nga, obi nalata na ngai elamba moko boye eza nango normal. Mais yo oza no déjà ndenge ozali normal, ale okende koloba ke non, il faut nalataka elamba eza couleur bleu be jaune na kosambela Nzambe. Déjà ezali okosala relation moko boye, masolo moko bo molimo no na molimo ya moto ozoloba. Donc ezotala nango elamba te, mabondeli ekipe elamba te, mabondeli ezali kati, parce que ozobimisa maloba, ozosenga na molimo. Donc molimo wana azojuge yo na bilamba te, azotala no na elongi na yo te, mais ye posa na ye ezali ayoka maloba nini oyo ozokoloba. Donc yango wana elamba ekipe te, elamba nyonso oza yango okoki kosambela na yo, mais nde tala kaka eloko oyo aza yango mposa ayoka makambo nini oza yango bezoloba. Matondo mingi ya koyalu na ba biyano oyo outi kopesa, mais ezali toujours bato bazolanda yo, bazolanda mpe balandaka yo, bango wana kaka motu baza kotuna mpe kaka baquestion oyo boye, mpo basi bayoki deja, bayoki mateya, mais sikoyo boye bazoluka ndenge nini to mpe ndenge nini to mpe place nini oyo. Nayebi te soki yo osi obongisi place moko mpona bato mosusu bazali mpe basi batika na bango, bakendaka na bango lisusu te, bavandi na bango na bandako, mais sikoyo boye mpona kosambela ndenge oza koloba, tozonga na bokoko, bamosusu basi bandimi bongo ya kuyano. Bato wana bavandi na ndako, yo oza koteya kaka botika tosambela, tozonga na bokoko, sikoyo bato wana bakosambela wapi? Ngeta. Nakanisa ya solo wana eza na bato ebele ndenge mama na ngai ya na ngai eboke ya awuti koloba awa, oyo mpe bobengaka ngai mingi, bolobaka ke tokende wapi. Eza facile te koyeba ke banda tobotama na biso toyebaka kaka lolenge moko boye, moto nyonso fa alamuka na ntongo akende ndako ya kosambelaka esika moko boye. Sikoyo lelo ya solo bato ebele balamuki, donc kozanga kokende esika ekomosala lokola neti vide. Donc bato bazovanda na ndako, babi fo bakende, bakendaka kaka quelque part, bakendaka esika moko boye. Donc ya solo ngai nasi naloba makambo mbala ebele ke ya koya na mosala na ngai ezali nateyaka kaka na boye, nazokoteya lolenge yo kaka nde boyokelanga, nde boyokelaka ngai nazokoteya. Mais bato mingi bakomolinga lokola nde sika efo kosala église moko tokendaka be nini. Nga mpo na nga mposa église ezalaka te mpo na kosala église te, parce que na nazwa yango te na motu na ngai. Yango nalobaka boye, nasalaka namemela na ndenge ya baconférence, tokutanaka na baconférence comme ça ndeti boye, masolo mosusu tosololi, nakanisi oyebi masolo mosusu tosololi oyo ke tokoki kolobela yango boye te. Donc na baconférence eza na masolo mingi, yango bato balandaka baconférence eya koyalo mingi, bomona yango na babilili te, mpo eza masolo esukaka na kati. Donc eloko mosusu oluka koyeba mpena malamu malamu, nyonso tokotanda yango awa te. Eza masolo mosusu fona kosolola yango kaka, ifo tozala boye, tozomonana boye, ekokota nango na kati ya image te. Donc na bongo yango wana, na bato oyo bazovanda, ata mosusu esika kokende eza te. Yaya Ebokeya azwaki makanisi ke soki tokoki kokutanaka esika moko boye, meme ata une fois na mois, na système kaka neti conférence, mais tokutani bamama, keke soit mpe bapapa, tobengani comme ça, tokutanaka awa, parce que pamba te naza awa na France. Tokutani awa na France comme ça, tokotia numero ya Ebokeya, oyo amoni alingi kocontacter ye, abenga ye na makanisi oyo tozwi, oyo amoni ke eza makanisi ya malamu mpona tokutanaka une fois na mois. Comme ça bokobenga numero oyo, bokozwa yaya Ebokeya, bopesi ye nkombo na yo, opesi ye na numero na yo. Comme ça tokocontacter bino nyonso oyo bokobenga, mpo toyeba lolenge nini tobanda osala mpona tokutanaka na bino mbala moko na sanza. Donc yango wana mpona kokutana na biso, ke bozalaka na esika ya kokendaka nde bato mosusu bakoma bato ozanga baplace ya kokende. Comme ça wana ozala nde tokutani, tobeti masolo ya vie, ya ndako, ya libala, ya mabondeli nyonso. Tobanda kobeta yango mokolo oyo tobanda kokutana na bino. Matondo. Matondo mingi ya Kuyalo. Tosepeli mingi na ndenge orépondre na baquestion na biso. Mais eza mpona bato ebele oyo bazolanda yo, surtout awa na Paris, balandaka mateya na yo. Alors kaka bato wana, ndenge tosololaka nde sikoyo tozosolola, tozokolinga koyeba ndenge nini okoki kobongisa mpona bato wana mpe baza na posa makasi mpo bamona mpe yo ozala wana mpo orépondaka na baquestion na bango oyo baza nango. Yango wana toza mpenza na posa ya komona yo, mpo boye yo ozoya, ozokende, ozoya, ozokende, omoni ke tozotikala mingi na baquestion oyo ezali vraiment ezotungisatungisa bato na kati na bango, oyo etali kaka bokoko. Alors tolingi toyeba sikoyo boye, bongo sikoyo biso tokosala ndenge nini mpona tozelaka kaka yo ndenge okoya na Londres ti toyebi te ndenge nini okoki kosala mpona bamama wana nyonso oyo bavandi na ndako, bo balingaka yo mingi, oyo bazolanda yo, basa tozwa initiation moko, initiative pardon, mpona kokutana esika moko mpona kosolola makambo, mpo mikolo mpe ezoleka, eh? Matondo. Ya solo wana mpenza, nakanisa nde touti koloba, boyoki bino moko, eza na bamama ebele oyo balinga ya Koyalo mingi. Nimero tolobi tokotia ya yaya Ebokeya, yaya Koyalo bakembisa mpe nimero wana ezangaka te, ezalaka nango wana mpona moto nyonso alingi kobenga nga, abengaka. Tokotia nimero wana oyo bozalaka na bamituna ebele ya kotuna yaya Koyalo bakembisa, bokomona nimero ekozala wana, bobanda kobenga na nimero wana. Comme ça soki namoni ke bato babengi mwa banimero, bato bakomi mwa ebele, après na kopesa jour, biso nyonso toyeba esika nini tokoki kokutana mpo ya arranger biso nyonso mpona toya tosolola. Mpe baoyo baza na mituna ebele ya ndenge na ndenge nyonso bokotuna, tokoka kosolola yango biso nyonso, tosangisa. Nde balobaka mosapi moko esukolaka elongi te. Oyo mpe baza na mayele, ta mosusu mpe makanisi suku kitoko makasi koleka ya Koyalo, boye nango botie wana esika nyonso, biso totie wana biso nyonso mpona bana Kongo nyonso, mpe bamama nyonso mpe batata nyonso tozwa mayele. Moto moko te, yo tata, kaka bamama non, tata, mama, oyo wapi tokotia nimero, benga nimero mpo topesana mayele na biso, toyeba ndenge nini tokosala mpo tokutanaka. Matondo mingi ya Koyalo. Nakanisi tokomi na suka ya émission na biso. Tokosepela mingi tomona yo lisusu, mpe tokosepela mingi oyo nyonso oyo yo olobi awa, oyo tolobi awa, eza mpe na bato oyo bakolanda, bakoyoka déjà. Nakanisi bosi boyoki baréponse na bino ndenge ya Kuyalo alobi. Mais sikoyo tozozela tokutana, tobengana, tozela ye soki aye awa na Paris. Bongo nsima yango tokokutana mpo tomona ye en personne, ye moko, mpo ateya biso lisusu makambo oyo ya kati, makambo ya kati. Donc makambo ya kati ezali awa, akoki koloba yango te mpo temps mpe eza mingi te, mpo akoki mpe koloba yango te mpo bato nyonso. Donc eza mpe na makambo ya kati, yango tozolinga tozwa masolo wana, masolo ya kati epai ya Kuyalo. Matondo mingi. Ya solo wana. Bandeko balandi, esengo mingi, nakanisa bomoni yaya na ngai Eboke ya. Ye mpe aza kaka lokola bino, amesana kolanda ye akoya heure nyonso. Ntango ayokaki ngai nazali awa, ye aye kotuna ba mituna na ye. Oyo tosololi, tosololi, oyo mpe mosusu na bino, tika tomeka komema mwa moke mpo na ete bana na Kongo bakoka koyoka. Yango wana nakanisa bomoni oyo tomemi mwa moke mpo na kofungwela bino ke mabondeli ezali eloko oyo oza nango na kati na yo, yango nde yo kosenga epai ya moto oyo akoyoka yo. Totika makambo ya kolobaka ke nga pena Nzambe alingaka nga mingi. Donc soki Nzambe azokabola lelo mpo alingo mpo bamosusu bakufaka na bango, toyebi te soki Nzambe yango aza ndenge nini. Donc Nzambe aza wana te mpo asalela biso separation, mpo oyo bazobika lelo nga nabikaka mpo Nzambe alingaka nga. Ebongo cimetière etondi sikoyo oyo bakufi Nzambe alingaka bango te. Donc yango nyonso obandi ko comprendre ba biloko ya ndenge wana nde esika oya koyeba ke Nzambe aza wana te mpo tosalaka oyo biso tosalaka lelo mpo na Nzambe. Nzambe nalamuki na tongo batela nga bikisa nga moto soki nasala asengaki lokola yo akesala accident mais yo osengaki okeyi mpo ozongi. Donc Nzambe akaboli wana mpe kuna asengaki ne kaka na tongo parce que nyonso ba chrétien wana ake kokufa mais yo ozongi na bomoi. Donc Nzambe abwakisi wana alingi nde yo. Donc toza na erreur, tosengaka oyo tokoki kosenga te, pamba te toza na bato oyo bazali mpo babatelaka biso, topesa bango mikongo, yango mpe bango bapesa biso mikongo. Nzambe aza wana mpo tobosana ye te, mpo toyeba ye azali, mpe mpo toremerciaka ye na nyonso oyo ye asali, mpe na bato oyo ye atia biso mpo biso torespektaka bango. Donc eza lokola nde balobaka ke mwana oyo azo respecter ba parents na ye te azali mwana moko ya kokufa. Donc eza lokola biso tant tozo respecter ba koko na biso te, tozali peuple moko maudit. Donc toza ya kokufa, toza ya kobunga, yango tozo respecter ba koko na biso te na mabele na biso. Ba koko baza na mabele pe ba koko baza na ba famille moko na moko. Donc nde tolobi boyebi ebele, tomemaka ndambu, totikaka ndambu. Donc yaka tosangana Toyoka oyo nini, ni oyo nyonso ebatama na kati, nde tokobimisa yango na masolo, ndenge elekaka na masolo nde bokoyeba. Nakumisi yo eh, yaya na ngai Eboke ya solo mpena mpo na yo nde yango makambo oyo nyonso esalami. Mpe nakumisi eh, BBC Tremblay ya France, ye wana azali kosala na Kasavubu, bokoka komona biso lelo. Yango mpe na profite napesa mbote na molongani na ngai, mobali na ngai Siro Mafuta Mambweli. Napesi mbote ebele bayenge balosako na mbuta na ngai Mayaka Pongo, Jean Mayaka Pongo. Donc napesi mbote na Black Mombele Goliath, Pati la Belle masolo ya sika, yaya na ngai Mati Mbundu oteyami. Jose Mazeya, mbuta na ngai bayenge ebele. Napesi mbote ya trop na mbuta na ngai mbuta Kivunga Joe Malix wapi kuna na Bruxelles, ba losako pe ba mbote na yo ebele, Soda Vege ba losako ba yenge na yo na mwana mboka, donc ba losako na bino. Mwana na ngai Deliane Mayika ba losako na yo ba yenge esika ozali. Mbuta na ngai Henri Kitotila napesi yo ba mbote ebele na yaya ya ba Vueza Vuvu Crash Crash ba losako na bino nyonso. Koko Enjembo ba losako na yo ebele. Mbuta na ngai Malonda wapi kuna na Lyon ba losako ba yenge na oyo nyonso ozali kosala mpo mosala ba koko emata vraiment ekende mosika ba losako na yo. Yaya na ngai Masawa Katabana ba losako ba yenge na mosala ozali kosala ekende liboso ye akoya napesi yo ba losako pe ba yenge na yo ebele. Bato nyonso bomesana kolinga nga mama na ngai Mamu Mbombo wapi kuna na Bruxelles, Tatu Kale kuna na Bruxelles ba losako na bino, Mbuta Noble ba losako. Donc napesi bino ba mbote ebele ebele, boza teme ebele, bomesana kolinga pe kobenga ye akoya bakembisa, ye akoya bakembisa pe alingi bino mingi, oyo nyonso bolingaka nga, ye akoya latia bino pe awa na kati ya motema. Boza wana bana na Congo nyonso, bakoko bapambola mboka na Congo, bakangola bana na Congo, bapambola biso nyonso ete tokoka kolamuka, tolongwa na babuzoba oyo bakotisa biso na mitu. Na mateya oyo ekoya nsima, nakoteya makambo oyo etali lolenge nini bana biso bazokota na Islam. Bazokota bakomi ba musulman sans que mama na papa boyeba na kati ya ndako, mais mwana deja akoma na ye musulman, boyebi te ba consequences nini eza na makambo wana. Yango wana nazali koteya na mateya oyo ekoteya, oyo ekolanda ba mama, toyekola koteyaka bana biso kobanda na moke na bango na ndenge bazokola, tolakisa bango oyo wapi eza na kati ya mboka na biso, tolakisa bango lolenge nini biso bana na Congo tokoki kosambelaka, tokoki kosalela mpo bana batema, parce que bazokanisa kuna eza malamu, nzoka nde eza kutu mabe koleka kutu bisika oyo bato bazali. Donc yango wana ekozala wapi na mateya oyo ekoya liboso. Ba mbote mingi, kimia ya bakoko, kimia ya bakulu. Ezala na biso nyonso bana na Kongo mobimba. Ingeta. Ati la belle. Masolo ya sika. W. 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 Ouais. Masolo ya sika. W. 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 Ouais. Masolo ya sika. W. Ouais. Parti la belle. Amerika kotande. Cité oyo. Australie kotanga. City oyo. Luka bokeyo. Songola. City oyo. Luka bokeyo fongo. City oyo. Luka bokeyo fongo. City oyo. Okokutana kati ya minene, okokutana kati ya bana, okokuta masolo ya peple mokonzi, okokuta masolo ya Kongo. W W W. Ouais. Masala ya sike. W W. Pati la belle. Hein? Hein? Okokuta mateya ya bapasteur, okokuta mateya ya kimi, okokuta mateya ya Nzambe. Nzambe na nga apambola Pati la belle. Ingeta. Ah. Okokuta mate ya famille, okokuta mate ya libota, okokuta mate ya bapasteur. W W W. Masolo ya sike. Ouais. Come.